Bonjour à tout le monde, Zangai Noko Yabana, les tontos les plus doux, les plus aimés, Nabana, tout au Bazako Lananga, na meni tchoyo, avec Basel Nanga, tout au Bazako supporter, cause ya la team Niki, Bino, tout au Bozawana, Pona Koyoka, Nana meni tchoyo, en tout cas, na pes Bino Bambote, Bolananga, en tout cas, ne Baneli, ya émission Tina Suka, pour beaucoup comprendre le logo ni nazako loba parce que ba minute nanga nano ezalaka nango ya mukuse 10 minutes kaka ba 15 minutes maximum pour na vidéo yango na sengi na bino en tout cas bana Londres bana Belgique bana Bruxelles bana New York Londres Allemagne bino tout ba Irlande bola nanga bana Europe du Nord wana na pesi bino tout bambote bola nanga ti na suka. Coucou na batu nyoso o bazola na ngana niveau ya Canada mobimba Colombie Britannique Alberta ba Toronto Montréal Québec bino tout na Winnipeg Saskatoon na pesi bino bambote trop bino pe batu ya nani ya grand monde États-Unis banda na New York ti na California koto na pesi bino tout bambote na Texas na kati pena kuna na pesi bino pe bambote na Maine na pesi bino bambote bana Amérique Latine bino tout na kobosa na jamais Afrique na biso bana oyo ya nani ya Angola team Niki ya Cameroun ya Brazza ya Djobourg ya Australie ya Chine ya Grèce na niveau ya ya nini ya Côte d'Ivoire na pesi bino tout en tout cas mbote a grosso modo vidéo oyo na zako dédié yango na scène na biso Mariam na niveau ya Belgique une dame trop intelligente mutoyo pena ayebi nini azako sala ayebi eloko ememiye na nini na association ya Niki Menga pona ko supporter cause wana en tout cas eloko na koyebi sabino a grosso modo boyebi deja makambo ya Niki Menga nyoso mwana kota na kati lisusu na ba detail ezate boyebi ki ba maltraitement oya uti kozwa ba dénigrement nyoso ya zui et pa ya fali eloko na kosenga na bino association ya Niki Menga ba support nyoso ya Niki Menga ezala na e komo na tozala tozango na système ya état d'esprit na sens wana munguna akokota te oya kokota na esprit na ya bonini ya bonzoto akokate parce que makambo ya Niki Menga e komo état d'esprit batu ebele oyo baza ko vivre lelo batu oyo baza ko vivre basi ebele na niveau ya nini ya Belgique France Canada monde entier baza ko vivre situation oyo Niki Menga za ko katisa lelo oyo mibali ebele baza ko respecter ba mama te baza ko respecter basi na bangote okomona mibali libanda po alinga mwana muke akomi ko denigrer nanu mwasi na eliboso ya mwana muke okomona basi mibali ebele soki abimika kamuke asali mbeba libanda zongi na ndako akomi ko manke mwasi soki abimia kezanda zongi na retard ekomi probleme na ndako donc basi bozo elokoyo parce que makambo oyo eza état d'esprit eza ko kote la chaque mutu na marque ebele erbaza ko loba makambo ya nini ya ko violer basi ba viola ka basi kaka na niveau ya kinzoto te esprit nani moralement pe baza ko nini ko viole basi na baza ko viole basi pe na façon nyonso alors bino batu botelemi pona cause ya mwasi bino batu botelemi pona ko défendre droit ya mwana mwasi eza ko kamwisa komona penza ba oyo ba yen esprit ya bien esprit ya ko ya bomoko esprit ya ko sangana pona kotombola mwana mwasi pona kotombola valeur ya mwana mwasi eza na ba oyo baza ko comprendre valeur ya mwana mwasi te oza mwana mwasi me ozo comprendre eloko zo lingate association ya Niki ka to bato baza ko loba Niki association je suis Niki la team Niki eza état d'esprit bozongo na système ya état d'esprit bokangama bozala na bomoko po botambola lelo sika boza komona batu nyoso babimisi banani ba audio ba o baza kofinga ba emission ebele komi ya kofinga oya fingi boye okuna pe azongi si réponse wana ere batu baza kotala ba emission wana na bana penza boye ezopesa kitoko te soki mutu alingi kolanda emission par exemple je suis Niki afandi bwazana mwana naye abanda koyoka maloba oweza kobima na minoko na bino ba mama atake baswa diza boza ko defendre cause ya bana basi ezopesa kitoko te
ava soki ava kofinga eroza kosa oza koleka na ba mission kanisa nanu naza ko supporter nani makamu naza koloba eske zako sala kitoko eske zako pesa bien na association oyo totika makamba kofinga totika ba sentiment oza obligé kolinga mutu te oza obligé kolinga mutu te parce que tu n'es pas là pour aimer tout le monde mais oza quand même wana pona ko supporter cause soki oza na objectif ya ko supporter cause makamu nyoso oya balobaki bo balobaki bo balobaki balobaki bo ekozala na sensité wana kozala eloko ya pamba pamba en tout cas pona ngai atake noko ya bana tonto le plus doux de tous les tonto ngai oyo naza koyebisa bino bokitisana se botiana se bosolola bien bosolola bien eloko na sepeli pe na makambo oyo nyoso apres koyoka makambo soki 2-3 jours oyo pona ngana sepeli pe komona ke mutu na mutu aza kobimisa kulere na ye tozoyeba nani aza nani nani aza nani nani aza wana pona kotonga nani aza wana pona kopanza eyebani deja na kotanga bakombo te na koloba pe kombo ya mutu te me bino moko boyebi deja nani aza wana pona kotonga nani aza wana pona kopanza me au-delà de tout ça, au-delà ya makambo oyo nyoso, botala eloko nini esangisi bino. Eloko esangisi bino ezala odesi ya makambo ya ba division wana ezala odesi ya babilobela wana bokoresir. Nga naza komona nanu mwasi oyo auti ko souffrir pendant plus de 16 ans. Lelo batu bazwi likambo na ye balingi ba défendre ye. Parce que aza mwasi oyo aza kutu na force ya ko se défendre te aza menacé de partout dans le monde batu oyo bazwi likanisi oyo ya kosalisa ye ya komema ye je m'excuse kotanga bakombo na obi Sara Tola parce que na mona ke depuis ebandela simba ki makambo oyo tia bamemie na prison na moni NK de Bundes azo continue pe mwasi mususu aza kosalisa nani Sara Tola azaki na boloko na kombo na penza na ekiminga na bosani me batu wana bosala ki penza mwa effort mutu na mutu aza na ba defo na ye na aporo ya pesi akoti si penza na nini na la team niki botala eloko eza kosangisa bino eloko esangisi bino eza niki mutu aza kosangisa bino aza niki kombo ezo sangisa bino eza association niki eza niki boza ko defendre cause ya cause na bino, cause noble, droit de la femme. So ki bozui, état d'esprit wana ke boza wana pona ko défendre mwasi, boza wana pona ko défendre cause ya mwana mwasi, je ne passe pas ke boko swana. Je ne passe pas ke boko swana. Ba oyo baza na système ya ko leka na ba direct ya batu, c'est bien. Mais erbo kati direct, bo bandi ko kende na sima, ba oyo bayebani babandi kobenga na kosalaka bilobela il faut koyeba ke mutu oyo oza kobenga oza kokofie makambu yoki okoki komona ye meilleur ami na yo mei eske ye aza ami na yo meilleur ami na yo okoki kopanzele makambu ye pe apanzele mutu mosusu alors il faut kozala na prudence bino nayebi ke basi ezalaka pasi po batonga po basala penza likambu oyo esimbaka botala na poto kotoyo basi ebele basalaka basosiasio wana pe eza koresir eza kosimba pourquoi parce que bayebi eloko eza kosangisa bango bango mpe bazalaka na badifficulté wana ya koswana toujours ezalaka mais au-delà de tout ça baza komona eloko oyo eza kosangisa bango yango nde baza kolandela yango nde baza kolanda lelo naza fier komona ke boyebi bino nyonso boza kosupporter team niki boyebi deja nani aza mutu mbuma mabe nani aza mbuma malamu boyebi sika partir ya ba ojo oyo uti kobima mutu na mutu amikebisa boyebi deja ke makambo ba ojo ekomema mbutu mbutu makambo ba ojo komema desordre botika makambo ba ojo yonde kona ngai yo sere wana oza wana sere na ngai bana na yo bana na ngai soki nano botite mwana na yo kotika la akozala ne toujours mwana na nga un jour akozala neve soit nièce na ngai na yebisio tika kitisa makambu bwaka na se mutu nyoso kande ezalaka nango kande ezalaka mopaya soki osiliki lala melama ya malili maya piyo pendo koyoka bien nazo lobela nayo nazo loba nayo ser na ngai yo nazo loba nayo
tika bilobela tika ba tika motema wana bo landa eloko ememi bino eloko esangisi bino association je suis niki bo landa likambo wana je suis niki makamu mususu wana ya ba désordre bo tika yango nanu bo tika yango mutu ale ki moninga azate oza cause nanu noble bino nyoso bozana droit moko droit na bino za pona ko défendre cause ya mwana mwasi wana nde sika bozako nini bozako bozako telemela cause ya mwana mwasi oya koyana makambo ya songi songi eko kikozala nango me bozala na état d'esprit que tozako défendre cause ya mwana mwasi ere bozana ba bozoleka na ba direct na bino. C'est normal, mutazala na opinion na ye mbilinga mbilinga, c'est normal. Karine aya a registré bino ekosala eloko te soki bozana objectif moko, soki bozana état d'esprit moko, mutu oya ko a registré bino ezala Marie Laure, ezala Karine Mokonzi, ekosala pe eloko te. Quelque une chose boy faut boyeba. Esika batu bazako sangana, esika batu bakutani. Diable akozanga wana te diable wana nde sika neti Karine Mokonzi wana nde ba diable ba ba diable lo bakoya ko tsha songi songi ba oba ko tsha ko tsha songi songi zani ba nani ba Marie Laure ba tuana bakoya ko tsha songi songi ba kozua batu na bango ba kokotisa bango kuna soit baba direct na bino ba kozua yango et puis ba ke ko sale lango ba emission bandiko détruire bino il faut boy ba ke makambo wana nyose kozala a plus forte raison soki mwana nzambe kutu azalaki trahi Judas Iscariot bino pe ba Juda bakozala na kati wana mais malgré trahison ya mwana nzambe asilisaki mission na ye bino pe mission na bino malgré ba trahison botala liboso botale loko eza ko sangisa bino botala Valeria association la team niki botale sika nanu eza bombe maliki wana pena na malembe na pete bo pesa nanu bo nini bozongi se sengo bozongi sa koseka na elongi ya nani ya Nikimenga Nikimenga mukola akotala bino detaza tera za kotala bino asepela era za komona ba division boye eko pesa kitoko te ezo sala kitoko te ngana za noko ya bana za tonto ya bana pe koseye na bino na ebi makamu na zoloba. En tout cas je vous aime trop. Je vous aime trop. Yo mtu za kutala nga, je vous aime trop. Yo mtu lingi pe kofinga nga, je vous aime trop. Yo mtu komi na makanisi ya mabe, na lingi pe yo mingi. Tika makamwana. Yo nga nazande kona yo, nazaya ya na yo, naraleki na yo. Me, tika makamwana, tu evolue na poem, na nini, na position moko ya bien. Tu ebe loko nini za kusangisa biso. Eloko sangisi biso eza, team niki. Je suis niki, yo pe soko za niki, bwaka na se. Soko za niki, melama ya piyo. To evolue, mungu na yo kasoni, to lingi to mwana Nikimenga aseka, to lingi to mwana Nikimenga asepela na makamu toza ko sala pona ye, amwana batubaza ko supporte ye, bazana ba vibe moko positif, bazana ba esprit moko positif e kaka. Eza la teke ba oya ko, oya ye boye, oya sali boye, oya sali boye. Na ebe ke mutu na mutuza na kamera na ye, akoloba makambo wa lingi. Mepona team Niki, eto komi kolobela makambo ya Niki, tozala na esprit moko. Soko zana makamu no musu akoloba. Ozana ona liberté de choix ko sala. Me erto komi kolobela niki. Tozala na esprit moko. Eta d'esprit zala moko. Makamu nyosu zala moko. Tokene na niveau moko na esprit moko. Eske bozo yo kangai. Bino bala team. Soki bozo yo kanga pena na ndenge ya bien. Bo like video. Video oyo. Bo komante. Soki likambo komante eza. Soki remarque eza. Toujours nebi saka bino. Bo tika ka jame ko tia ko nini. Ko pesa nga ba conseil na se na ya mes vidéos bozala toujours n'esprit ya ko memanga likolo so na sali erreur parce que na zande ko na bino na za yaya na bino na za leki na bino donc noko ya bana na bino ba petit pe bazota langa na za deja noko na bango ba bi na ko solo pe na noko to solo li pe commentaire so na sali mabe o commenter lo ba ki noko sala ki mabe na ko comprendre parce que eza famille est-ce que yo kinga Loba je suis Niki. Soko yo kinga pena loba je suis Niki. Na se wana. Ciao à la prochaine. Je vous aime trop. On est ensemble.